Bote bande konanga nyonso ya état des droits immobiliers en 5 en cycle EDI. Toza toujours na village balimu balimu cité agricole. Toko la kisabino ba offre na bino biso oyo. Ferme na biso a zone mesurée 25 mètres sur 20. Na ba valeur nyonso zo mona 25 mètres sur 20. Na pas bilo nyonso zo mona oyo. C'est un marché. Valeur en gros ali 1800 dollars à dicité. Donc prix batché yango wana. Et ça prix moi 10 cents de coup. 25 mètres sur 20. Andeko. Ba jugé bon ko tiamo na marché ndé tozo ko lak sabino. Bilo ko biso oyo. Anana za na kati, palmia za na kati. Benga biso na agence na biso. Na. Plus 243-90-34-44-860. Ndambe ape sabino makoki ya kosomba bisiko nyonso vraiment place na biso za ruis na marakuja za na kati so zotala mbuma wana kuna zali mbuma ya marakuja marakuja za na kati alipo na biso awa bakola ngo pe bango wana bango mo batia na marché baboite baza wana batile ro mawoteka oyo solo na bango pri babani ngo za 1800 soko yo na bango batikelo lupango na yo. Toujours Bali, mon cité agricole. On a toujours la innovation à Bissot. Plus 243, 90, 34, 34, 860.